Nyonso balandi ya Tindika Tindika Télévision, esengo mingi ngambo na biso lokola tokutani lisusu mokolo mwa lelo na manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Kaka ndenge ezalaka na actualité ya mboka, Tindika Télévision akangaka maboko te, azalaka wana mpona kopesa bino baactualité ya mboka. Kaka ndenge ezalaka, ezalaki bongo mokolo mwa lelo, mokonzi ya mboka ayebaki na kosala inauguration ya 100 bus Academia oyo sur 600 bus oyo atie na disposition ya baétudiant nyonso ya Congo démocratique. Elongo na mwana mboka Guylain Tshibwabwa, descendant de Etienne Tshisekedi, tokoyeba mpe na kofungola lisusu masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Na lombango na koleka na kopesa mwana mboka mbote, mpe tokoyeba na kofungola page na biso ya mokolo mwa lelo. Mbote, mwana mboka. Bonjour, madame la journaliste. Bonjour na balandi nyonso ya Tindika Tindika Télévision. Bonjour na bao balingaka nga, na bao balingaka nga te. C'est votre humble serviteur Guylain Tshibwabwa, le vrai descendant de Etienne Tshisekedi, molobeli ya tous les parlementaires debout UDPS. Merci beaucoup, mwana mboka. Tomonaki bongo mokolo ya lelo, mokonzi ya mboka ayebaki na Palais du Peuple, ayebaki na kopesa 100 bus Academia na disposition ya baétudiant ya Kinshasa to ya RDC mobimba sur 600 bus. Point de vue no par rapport ya geste yango, mwana mboka? Merci bien, madame la journaliste. Nabanzi, le chef de l'État, c'est un homme de promesses. Et puis lui, il a promis, il a réalisé. Il avait promis les étudiants le bus. Aprometaki bango babus. Alobaki ke d'ici la fin de mon mandat, esengeli un étudiant azonga ndenge azalaka na époque ya kala, na 1984. En 1984, un étudiant à l'époque azalaka na droit ya soins médicaux, azalaka na droit ya restaurant et puis azalaka na droit ya transport en commun. Wana na 1984, à l'époque, si j'ai de bons souvenirs, azalaka na kobotama sika, mais l'histoire ne meurt jamais. Moto azalaka gouverneur ezali ancien président, paix à son âme, Kabaidi. C'est qu'un étudiant azalaka moto ya lokumu, un étudiant azalaka moto oyo babandaki kopesa ye longonia à chaque fois. Mais le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, souci na ye ezali ke un étudiant à l'époque azonga ndenge azalaka kala, azala na droit ya transport, azala na droit ya restaurant et azala na droit ya soins médicaux. C'est ça le souci majeur ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi. Le chef de l'État prometaki 600 bus, mais actuellement tozali na 100 bus oyo eza déjà disponible na ville province de Kinshasa. 500 lots ezoya progressivement. Mais je remercie d'abord na représentant numéro 1 ya baétudiant oyo il est allé plaider, parce que babus wana oyo tobengi Academia transport Trans Academia ezalaki uniquement mpo na baétudiant oyo bazali kotanga na baekole ya l'État. Mais lokola représentant ya baétudiant congolais, le monsieur en question, Nzambe ya Branham amona yo, Nzambe ya Lemuloto amona yo, Nzambe ya Bauta amona yo. Mais ce monsieur est allé plaider auprès du chef de l'État, auprès du ministre ya transport, auprès du ministre ya enseignement supérieur universitaire pour il est allé plaider mpo na baétudiant oyo bazali kotanga na baetando ya privé oyo tobengi université privée. Yoka, un bon exemple à suivre. L'État, bus ezalaki justement mpo na bandeko baétudiant bazali kotanga na baekole ya l'État. Mais ce monsieur là, le représentant numéro 1, il est allé plaider abi chef ekozala malamu te biso bato bazali kotanga na baekole ya l'État, mais bato oyo mpe bazali kotanga na école privée, na bauniversité privée, baza na même droit ke biso. De chef de l'État andimi, ministre ya transport andimi, ministre ya enseignement supérieur universitaire andimi. Un bon exemple à suivre. Yango nali kopesa longonya na représentant numéro 1 ya baétudiant, parce que alakisi eloko. Moi, j'ai eu des larmes aux yeux. Eloko oyo interpellé mpe bakambi ya UDPS, parce que quand tu es nommé, c'est pour plaider pour les autres. Quand tu es nommé, c'est pour s'occuper aussi des autres. Mais certains membres de l'UDPS, quand il est nommé, abosani bato mosusu, akomi kozwa bamakangu, akomi kozwa baleki na ye, akomi kozwa bana kasi na ye na place ya bacombattant. Mais quand tu es nommé, tata na yo, mama na yo bakomisa yo ministre te, tata na yo, mama na yo bakomisa yo mandataire te. Bato bakomisi yo mandataire ezali bacombattant, parce que tu es nommé na liste ya UDPS. Mais il faut arriver au pouvoir, obosani bacombattant wana, okomi na ba troisième bureau, Bamakangu, bana nkasi, babiloko ya bongo. Eloko oyo numéro 1 ya baétudiant asali ye te ya bino, aplaide mpo na bandeko na ye te, mais aplaide mpo na bandeko na ye étudiant oyo bakomisi ye place wana. Ete ya bandeko na biso ya UDPS, botala nsima, bozonga bato. Mpo na geste wana, ezali geste moko bravo oyo chef de l'État asali. Mais je n'arrive pas à comprendre certaines personnes bali kofinga ministre ya Transport Chérubin Okende, ancien phaseur ya Cour constitutionnelle. Eza te kofinga te, mais c'est vrai, Chérubin Okende alala na Cour constitutionnelle, c'est vrai, il y a des images. Mais mpo na geste ya bravo, nabetele maboko. Certaines personnes bali koloba te, il ne fallait pas atia effigie ya chef de l'État na transport. Ndeko journaliste, ndeko ya Lamuka, ndeko, laissez-moi évoluer, madame la journaliste. Le chef de l'État, il a manifesté la bonne foi ya kopesa baétudiant bus. Bato nyonso baleka, Kabila le père Joseph a fait 18 ans. Est ce que makanisi ya malamu oyo ebimaka? Soki lelo ministre ya Transport amoni ete na secteur na ye azwi elongi ya chef de l'État, atie na babus, mabe ezali wana? Pourquoi créer des problèmes là où il n'y a pas de problème? Le chef de l'État a manifesté la volonté ya reconnaître que baétudiant, parce que chef de l'État souci na eza ete un étudiant azonga ndenge azalaki na époque ya kala, 1984, azwa soins médicaux, azala na soin ya restaurant, azala na soin ya transport en commun. Où est le mal? C'est que bato ya mitema neti moto akaji wana, bato nyonso, bato ebele babulaka ke so moto aza moluba, aza pour Fatshi. Moto akaji wana, Jean-Claude Kateni, ali koloba te, c'est la honte, eza fanatisme oyo te, boyeboye. Mais eza fanatisme te. Soki moto asali malamu, faut kobetela ye maboko. Ministre ya Transport, soki atie baeffigie ya chef de l'État na nouvelle entreprise oyo euti obima sikoyo, tobengi Transport Académie, Trans Académie, mabe ezali te. Ezali nde bonne foi oyo tata mokonzi ekola manifeste mpo ete bandeko na biso baétudiant oyo bazalaki négligé, grâce ya tata mokonzi ekolo nde lelo oyo babénéficie na 100 bus, en attendant 500 bus eya mpona kokokisa promesse ya chef de l'État dans son intégralité. Mabe ezali wana? Guilos Baba, mais esengaka mpona komata na babus yango, esengaka kozala na carte biométrique, soit oyo université apesaka baétudiant wana. Faut kosala mbele na bauniversité, na université bayeba na kopesa baétudiant bacarte na bango mpona koyeba na komata na ba, parce que babus ya bongo okokomata ti soki oza na carte, soit soki oza na carte okomata, soki oza étudiant. Merci bien, madame la journaliste. Na banzi olandaki na etando ike, le chef de l'État akoti na Transco, na Trans Académie. Eza société ya sika, il faut qu'on se le dise, et permettre mpe baengage mpe bakongomani mosusu na transport, na société ya sika oyo ecréame. Le problème ezali nini, madame la journaliste? Balobi afo kota na kati wana, esengeli eza na carte d'étudiant, ezala na durée nango. Eza teke nazalaki ancien étudiant te. C'est que étudiant oyo aza inscrit de 2021 à 2022 aza na droit ya kokota na transport wana. Soki oza ancien étudiant, oza na droit te. Le problème ezali nini? Esengeli ozala na alima, otambola na droiture. Et puis bato bakokanisa comme si y aura fraude. Fraude ekozala te. Bakotia basurveillant et puis il y aura des personnels na kati wana oyo bakozala wana mpona kopermettre baétudiant bazala na tambola ndenge ya lima. Nasembeli na ministre ya Enseignement universitaire, alobi boye: un étudiant, c'est un futur cadre ya mboka na biso. Soki oye wana na bafashion, okokota te. Bapantole toboko, okokota te. C'est que il faut otambola na ndenge esengeli. C'est que nouvelle nouveau société oyo ekopermettre baétudiant na biso bazonga bato. Mais mpo kota na kati wana, esengeli oza na carte d'identité oyo ekopermet elakisa biso ke oza étudiant ou bien on pas étudiant. Mais soki oza étudiant te, ça ne sert à rien okende kosemettre désordre na babus oyo ezali destiné na baétudiant. Et puis nali kosenga na baétudiant, botikaki banditisme, botikaki voyou, bozonga ndenge étudiant azalaka na baépoque ya kala. Un étudiant, c'était un homme respectueux, cravaté, bien enfilé, chemise à bien, hein? Mais lelo un étudiant, omona un étudiant, hein? Hein? Bizarre, hein? Mais eloko oyo na responsable na bango numéro 1 alobi ete un étudiant esengeli atambola ndenge esengeli. Yango nga mpe nali kosenga na bango, transport en commun ezali transport en désordre te. Ezali transport tia molongo, respecte bacondition oyo bapesi epa l'État. Oza futur cadre, il faut se comporter comme un futur cadre, un futur Fatshi, un futur Kabund, un futur Kabuya, un futur Sama Lukonde, un futur Mbosso, un futur Bahati Lukwebo. Faut se comporter lokola voyou te, se comporter comme un étudiant, un futur cadre ya République démocratique du Congo. Ok, merci beaucoup Guylain Tshibwabwa. Je pense que tozalaki ifaki tolobela yango nanu parce que eza action oyo mokonzi ya mboka asalaki mokolo mwa lelo mardi, asalaki yango, ifaki tolobela yango nanu parce que eza actualité, parce que ce n'est pas pour rien le numéro 1 de la République akendaki kosala remise yango, ifaki tolobela yango mwana mboka. Boye toke nanu kobeta masolo ya oyo ekolobama mboka mobimba. Jean-Marc Kabunda Kabund démission, non, selon réaction ya bato, je dis que la population, Jean-Marc Kabund, d'après eux, l'Union pour la nation et les progrès social, l'Union pour la nation et les progrès social, UDPS, ils ont trahi le combat mené par le feu Étienne Tshisekedi. Tu vois, ils ont échoué à la tête du pays. Comment ça? Madame la journaliste, esengeli bato bayeba, omoni bacombattants baa bazoba te. Nous, nous avons lutté pendant 37 ans. Ezalaki ke l'un des quatre mate bavie na biso mpe ebonga, vie sociale ebonga. Tobunda te mpo kaka tobetaka maboko te, tobunda mpe pour que l'un des quatre mate tosepela mpe na bokonzi oyo. Omoni, neti ngai naza molobeli ya UDPS na quartier na ngai, seke bato ya Lamuka wana, bato ya FCC bazelaka mpe ke un jour bamona nga vie na nga échange, bazelaka mpe bavie sociale ya bacombattants échange. Le vrai problème ezali nini? Omoni, j'ai aimé déclaration ya Jean-Marc Kabunda Kabund na résidence na ye. Alobi décision na kozwa ekozala mpo na intérêt général, mpo na intérêt ya bacombattant. Et puis alobi ete nazali ni affairiste ni traître, je vais défendre les intérêts ya bacombattant parce que je suis présent ya UDPS. Le vrai problème ezali nini? Parce que bacombattante na bacombattant esengeli bayeba yango na bapeuple congolais nyonso: certains membres ya famille biologique ya tata mokonzi ekolo, certains membres ya famille biologique ya la distinguée première dame eve balingi kos'accaparer na côté ya UDPS. Certains conseillers ne veulent pas Kabund Kabuya à la tête ya Union pour la démocratie et le progrès social. Le vrai problème ezali boye, parce que babengaka, on appelle le chef par son nom. Na base oyebi Roseline Mbombo azali cousin, cousine ya Fatshi Béton. C'est un azali compagnon d'élite, on a souffert avec lui ensemble. Mais ndeko Roseline Mbombo, rétroviseur epermettaka conducteur atala nsima. Lelo yo oyo tu travailles à la maison civile, aujourd'hui oza na baavantage nyonso na présidence de la République, mais obunda yo moko te. Eloba nango Kabundi, obunda yo moko te. Certaines personnes neti bakazadi, bapaul Chilumbu oyo lelo bali koloba ete même si Kabund akei, on va remplacer notre député à la place ya Kabund. Le vrai problème ezali nini? Bamembre ya famille biologique ya tata mokonzi ekolo balingi bazwa quota ya bacombattant. Kasi laissez-moi expliquer. Roseline ana besoin koma mandataire, certains membre ya famille biologique bana besoin bakoma bamandataire, certains membre ya famille biologique ya mama Denise Nyakero bana besoin mpe bakoma membre bamandataire. Laissez-moi évoluer. C'est que biso bacombattant toya kotika nde bango. Moi, j'ai causé avec l'un des conseillers. Oh Guilain, moi je suis venu sur invitation ya Fatshi Béton, moi je suis venu sur invitation ya mama Denise. Natuni conseiller wana: ndeko, mes respects, le conseiller, tu es venu sur invitation ya Denise Nyakero, la distinguée première dame, on est d'accord. Tu es venu avec l'invitation ya Fatshi Béton, je suis d'accord. Mais yeba ete Fatshi Béton est nommé et aza élu na liste ya UDPS, parce que Fatshi na 2018 alobaka ete changement, c'est Martin Fayulu. Mais c'est la base e Kabund e Kabuya nde balobaka ete baretire signature. C'est que base oyo bakoki kobénéficie te. Le problème nde yango wana. Biso tolobi boye: quota ya parti ezali, quota ya parti ezali réservé mpona bacombattant. Soki oza moto ya famille biologique, zela quota ya famille biologique. Biso mpe bacombattant toza mpe na besoin tokóma mpe bato. Le problème eza nini? Certains conseillers, un combattant azali mendiant, certains conseillers traitent les combattants neti bamendiant. Un combattant aza mutu moko boye ya ba 2000 francs, 3000 francs, 4000 francs. C'est le combattant akoki kokoma mutu munene te. C'est ça le vrai problème. Parce que certaines personnes balingi vérité te. Certains conseillers combattant aza mutu ya ba 5000, combattant aza mutu ya ba 10 000, akoki kokoma mokonzi te. Mais biso bato ya sans te. La première force de l'UDPS, aucune structure de l'UDPS, je le dis et je le répète, en commençant par le secrétariat, fédération, section, cellule, aucune structure de l'UDPS oyo bakufa neti baparlementaire debout. Mais jusqu'à la preuve du contraire, aucun parlementaire debout a été nommé na, na poste à responsabilité. J'interpelle la conscience ya baancien parlementaire debout. Mon vieux, eza te ke soki batie yo conseiller na kati ya cabinet nde mosala te. Bapesa biso eloko ya monene e permettre mpe to engage bamisusu. Tala étudiant wana, représentant ba numéro 1, il est allé plaider pour les étudiants oyo baza na université privée. Mais bandeko na biso eza nini? Bafe na biso, nos aînés, lokola banome intendant, banome conseiller mpo na esili. Mais notre souci ezali ete na nsima na biso mpe toza na bato. Nous avons les combattants oyo bayokaka biso. Esengeli mpe bapesa biso kota ya monene. Biso UDPS, baparlementaire, toza na besoin nini? Bapesa biso entreprise ya monene neti OCC, neti OGEFREM, neti DGDA, neti DGI, e permettre biso na nsima na biso tozwa mpe baparlementaire debout, totya bango. C'est ça le vrai problème. Biso totibunda te, tozalaka na nsima ya bato te, toza mpe na besoin. Omoni, eza na histoire moko na Katanga. Je sais que ça va blesser, mais la vérité reste la vérité. Eza na tribu moko na Katanga, babengaka bango Bapemba. Na kati ya tribu wana, batikala kobimisa un leader te. Le seul leader babimisa na tribu wana ezali Katumba Mwaki, mpe asonama azalaka gouverneur na Katanga. Et puis ntango alongi gouverneur, aye kokóma proche ya Joseph Kabila, mocharge bamission na ye. Biso mpe toza na besoin baparlementaire debout. Lokola bapimela biso baposte ya makasi, bapesa biso mpe bamandataire mpo te oyo ya biso mpe tozala représente. Je donne un exemple, la vérité blesse, mais nazoloba parce que naliaka mpe motu te. Omoni bato ebele oyo ali komona oyo je suis, je suis, je suis na kati na bango, lokola aza ministre, par autaki par exemple na sectiki moko boye, omona bando alo privilégie kaka bandeko na bango. Tomona yango neti Mata, vice ministre, abandaki kozwa kaka bato ya nouvelle génération. Tshisekedi akoyamba moko ata 50 fois parce que baa bandeko na ye. Mais biso mpe so banome oyo ya biso, ekopermettre tozwa mpe bandeko na biso, bandeko na biso babanda mpe kosekete. Nous avons des problèmes sociaux. Omoni, nazalaki kosenga assurance médicale maladie epa mama Denise, ti lelo tozwi yango te. Mais nakotisaki lettre officielle mpo ete mama Denise ayamba biso. Bayamba nga moko te, tokoluka délégation ya baparlementaire ya 10e mpo ete tozwa baassurance médicale mpo ete permettre esoulage mpe mwa. Zela, le problème ezali boye: Jean-Marc Kabund, il n'a pas démissionné. Badémissionnaka na réseaux sociaux te oyo. Certaines, laissez-moi évoluer, madame la journaliste. Okay. Le problème ezali boye: certaines personnes ont manifesté la jalousie, la haine envers Jean-Marc Kabund na baréseaux sociaux. Olandi Paul Chilumbu, olandi Peter Kazadi, bango lokola Kabund ayebisa bango nini? Chilumbu, tu es député, okokoma ministre te. Nde place jalousie ebanda yango wana. Peter Kazadi, tu es député provincial, okokoma ministre te. Nde place haine na bango emanifeste yango wana. Le vrai problème ezali ete le Jean-Marc Kabunda Kabund na atikala kodémissionner te. Ce qui est vrai, atutaki, mais il n'a pas démissionné. On ne démissionne pas dans un réseau social, badémissionnaka officiellement. Mais jusqu'à la preuve du contraire, UDPS reste uni et indivisible. Mais ce qui est vrai, certaines personnes, hein, nous sommes dans la démocratie, madame la journaliste, toza na parti ya masse, il y a certaines personnes baboya Yesu Kristo. Est ce que bato oyebi ntango Pilate abimisaka Yesu Kristo, bato mosusu balobi: "Tika Barabas, boma Yesu"? Mais neti ngai, moi je soutiens la hiérarchie, je soutiens la garde républicaine, je soutiens Félix Antoine Tshisekedi, je soutiens Kabund et puis je soutiens Félix Kabund. Mais bato mosusu baningi basala contradiction. Bato bo baloba nini? Oh, je soutiens la garde républicaine, je soutiens Fatshi. Mais garde, quel est le rôle d'un garde républicain? Mais, il est, mais parti mosusu mpe ya bandeko na bino, bayi moko ya bino ya UDPS mosusu mpe baza pour démission ya Jean-Marc Kabund. Mais c'est ça même la bonté de la démocratie. Hein, c'est ça même la bonté de la démocratie. Na parti à masse. Lui-même, Jean-Marc Kabund, on dit que azo aza aza azo azo soit déjà position na ye moko pour azala pour Moïse Katumbi. Non, wana eza vaste blague. Kabundi, omoni mutu bauti, chef de l'État auti ko s'incliner. Bino mavungu, place son âme. Omoni na vie, hein? Le mal ne peut jamais vaincre le bien. Kabund a une histoire dans ce pays. Kabund babomela ye mwana na 2017. Bruno Mavungu a trahi ce parti. Bruno Tshibala akezwa mongo epa Kabila. Mubake ntango biso tolobi ete candidat moko te ya UDPS akende komona Kabila. Mubake a sauté premier ake na palais de la nation. Batie ye micro. Oyo j'ai été reçu comme personnalité politique. Mbala moko tobengani na UDPS. Kabunda Kabund ne peut jamais trahir Fatshi Beton. Kabund, Fatshi Beton, garde républicain basé eloko moko. Garde républicaine bazali ko protéger institution président de la République. Kabund azali ko soutenir pe Fatshi Beton. Le problème ezali, c'est la jalousie, madame la journaliste. Mais lo nga nayebi ete na parti ya masse bato nyonso bakoninga Kabundi te, parce que Yesu Masiya oyo akela yo na ngai, bato nyonso baninga ye te. Il y avait certaines personnes banima na bango Barabas, certaines personnes mpe banima Yesu Christ. Mais moi, je soutiens la garde républicaine, je soutiens aussi Félix Antoine Tshisekedi, je soutiens aussi la haute hiérarchie qui est dirigée par Jean-Marc Kabund et Augustin Kabuya. Où est le mal? Le problème ezali ebotika nde motema mabe na jalousie. Ntango Jean-Marc Kabunda Kabund babomelaka ye mwana wana, azalaka fidèle ya Félix. Mais lelo oyo mpe ntango akomi kolia miel, oyo te, oyo te, ata longwe, bato mosusu bakoya. Toboyi te, motu nyonso aza na époque na ye. Mais époque oyo eza ya Jean-Marc, époque oyo eza ya Augustin Kabuya. Mais lelo nali kosenga na bakambi na biso mpe ya parti, bo reconnaître que baanciens, les gens qui ont souffert, bato oyo basouffrir na UDPS, bo reconnaître bango. Le problème eza nini? Un nouveau moto eyeka na UDPS lelo ase retrouver akomi ministre, neti batoni mbwapo. Il n'y a même pas 2 ans aza na UDPS. Il est venu à UDPS en 2018, mais aujourd'hui ministre. Mais il y a des anciens oyo babunda makasi, mais mpo koma ata ministre eza te. Eloko nanga kosenga na bakambi na biso, Augustin Kabuya na Jean-Marc Kabunda Kabunda, bosala toilettage na bacabinet na bino, bozongisa baancien oyo bobanda na bango oyo, parce que lelo naomonaka bafanatique nde bapeme na Jean-Marc, bafanatique nde bapeme na Augustin Kabuya. Nga souci na ngai ezali ya nayebisa mokonzi vérité. Ata koyina ngai, mais nayebisi ye vérité. Mais baflatteurs nyonso oyo bapembe na bango wana, ata mokonzi azosala mabe, akoloba te, azobanga ete kwanga naliaka kwanga awa. Mais ngai neti na boye, nayebi mpasi oyo tomona na Jean-Marc, nayebi mpasi oyo tomona na Kabuya. Si y a un problème, nakoyebisa mokonzi place wana, soki omeki okokweya. Mais lokola baflatteurs baza pembeni na bango, moyen bayebisa bango eza te. Yango nali kosenga na président Jean-Marc Kabunda Kabund, oyo ngai nabengaka la fidélité paye, la légende de l'UDPS, sala toilettage na cabinet na yo, ezala ya Assemblée nationale, ezala ya UDPS. Ya trop de flatteurs oyo baza autour na yo. Zongisa bato oyo banda na bango, neti baJuste Mwamba, baNeville Ilunga, baCarlos, baDieudonné. Zongisa bato wana, ekopermettre yo otala soki mpe mabe ezali, bayebisi yo. Mais tant oza na bato moko baflatteurs, moyen bayebi so mabe na yo eza te. C'est là aussi cause problème yango wana. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, sala toilettage na cabinet na yo, y a trop de flatteurs. D'accord, merci beaucoup Guilain. Je pense que tozokende na suka émission na biso. Mwa mutuna moke ya moto kabola mwana mboka oyo yo koloba que non, démission eza te, Jean-Marc Kabunda kodémissionner. Est-ce que tu es sûr réel que démission ya Jean-Marc Kabunda eza te, mwana mboka? Pour votre information, azodemeurer toujours na poste na ye ya premier vice-président. Je te le dis, je te le confirme, nazoconfirme na balandi nyonso bali kolanda biso na Tindika Tindika: Jean-Marc Kabunda Kabund, il demeure toujours premier vice-président Assemblée nationale et puis président AI ya UDPS. Il n'y aura pas congrès. Certaines personnes prétendent qu'il y aura congrès. Congrès osalema te. Priorité mpo na biso ezali bacombattants bazwa misala. Priorité mpo na biso ezali gratuité ya enseignement. Priorité mpo na biso, c'est les élections dans les délais constitutionnels, hein? Congrès tokokende yango wapi? Neti ngai, on m'appelle kabundiste, mais depuis tout ce temps on a na Kabundi, je n'ai pas du travail. C'est que moi, j'ai priorité mpo na bacombattants eza mosala. Congrès tokokende yango wapi? Yango nali kosenga na bayini ya Kabundia oyo eza ta Kabundi, bozela ntango Yesu Masiya kozonga, si aura remise et reprise, hein? Eh, bozwa mpe ebonga. Mais na minute oyo, c'est Jean-Marc Kabunda Kabund. Soki olingi ofinga Kabunda Kabund, finga ye na réseaux sociaux, mais soki oye na siège awa, Kabuya Kabundi, point barre. Et d'accord, merci beaucoup Guilain Tshubobo, alessandro de Tien Tshisekedi, mwana mboka. Mwa maloba mibale misato na balandi oyo balandi biso mokili mobimba. Merci, madame la journaliste. Permettre nga naloba ata 3 minutes. En tout cas, toza baflatteurs te. Omoni ngai, le chef de l'État wana banzi boye, oyo ezali mokonzi ya mboka, ayaki na mabele na ngai le 23 décembre. ya 2019, le chef de l'État akutanaki na mama oyo boali komona oyo. Mama oyo akutana na mokonzi ya mboka le 23 décembre ya 2019. Mama oyo aza na mikanda na ye nyonso. Ntango akutana na mokonzi ya ekolo, chef de l'État avait instruit na deux personnes. Madame la journaliste, il avait instruit au parsec na ye Topin na bourgmestre ya commune ya Limete, Douglas Kulu, mpo ete balandela dossier ya mama oyo. Mama oyo aza na bapreuve tangible nyonso. Mama oyo apesa mikanda na ye nyonso epai tata mokonzi ya ekolo. Et puis chef de l'État ayebisaki na Topin aclasse mama oyo mpo ete mokonzi ekolo ayamba ye. Topin, soki ezalaki cousin na yo, mbele mama oyo esi bayamba ye kala. Mais lokola yo ozali pembeni na chef de l'État mpo na ba 10, mpo na barétrocession, yango nde mama oyo azali kolala libanda. Tokenda komona na bourgmestre ya commune ya Limete, Douglas Kulu. Ayamba biso à maintes reprises, aloba kolandela dossier ya mama oyo. Et puis ayebisa biso ke akokende na présidence mpo ete bakutana na mokonzi. Ekoti lelo, mama oyo azali kolala libanda. Awa nazali, namemaki ye epa ministre, ancien ministre ya Affaires sociales, Rose Boyata, oyo azalaka secrétaire général adjoint UDPS. Mama oyo apesaka mama oyo 200 $, aprometaka ye akopesa ye ndako ya, ya ministère ya Affaires sociales. Nde ekosalaka mama oyo baye kolongola ye. Mais mama oyo, jusqu'à preuve du contraire, chef de l'État, cette pauvre dame misérable, mama oyo azali kolala libanda. Biso bato ya UDPS oyo nde tozali kolela, bazali kofinganga midi, ntongo, midi, pokwa mpo na mama oyo. Je vous demanderai, chef de l'État, dossier oyo tika epa Topin oyo azali parseki na yo na bourgmestre ya commune ya Limete, suivi moko ezali te. Mama oyo azali kolala libanda, azali mère de sept enfants, aperdre bana na ye mibale kaka na kolala libanda. Il a tous les documents possibles. Na banzi apesaka yo mikanda na ye nyonso, mais bato oyo bazali zingazinga na yo, akomasa à l'époque oyo azalaka directeur à l'intérim, ezalaki Berand, il était là, ayebi dossier oyo. Conseiller principal affaires humanitaire azalaka wana, conseiller collégial ya affaires ya affaires sociales azalaka wana. Mais lokola bazali komona intérêt na bango te, moyen baaider mama oyo ezali te. Yango nali kosenga na yo, chef de l'État, sala toilettage, longolela biso parseki na yo Tope wana. Banda na UDPS, aningaka kaka intérêt na ye. Mama oyo aza ni membre ya UDPS, azali mutu oyo azali Congolais neti Bacongolais nyonso. Soki mama oyo azongi na badroit na ye, ezali eloko malamu. Moto abotola ye lopango ezali directeur ya cadastre na nkombo ya Victor Jamba. Azali directeur ya cadastre na commune ya Gombe. Nde moto abotola ye lopango, akomisango baterrasse, akomisango bakuzu. Eloko mama oyo azali kosenga ezali kaka soutien ya chef de l'État, soutien mpe ya distingué première dame. La distinguée première dame, ozali kosunga bamama mosusu, ozali kosunga bacomédien, ozali kosunga bato ebele. Mais soki mpe osungi mama oyo, ekozala eloko ya malamu. Soki mpe okanisi kopesa mpe bato baparlementaire debout, bato oyo basutena yo ntango ozalaka na Frésias, ekozala eloko ya malamu, car la Bible déclare: la bénédiction commence dans la bénédiction du père. Bato ya sa nzete, bato ya sa nzete oyo tobengi baparlementaire debout, bazali kokufa ebele. Madame la journaliste, toyoti kobungisa l'un des parlementaires debout, les doyens baparlementaire debout nyonso. Lesi nango ndenge asilisa doyen auti kotika biso depuis, ça fait maintenant depuis décembre, si lelo azali na morgue. Yango nali kosenga mpe na la distinguée première dame, soki okundeli biso doyen ya baparlementaire debout, ekozala eloko malamu. Ozali kosunga bato oyo basouffra na yo te, soki mpe osungi biso, ezala eloko malamu. Nayebi ke certains membres ya UDPS balingaka te nde nasengaka assurance médicale, parce qu'ils ont vite compris ke bazotala baintérêt na bango. Mais ngai nazali molobeli ya tous les parlementaires debout. Souci na ngai ezali ete un parlementaire debout azwa mosala, un parlementaire debout azwa mpe assurance médicale. Toza bamandia te, azali mama na biso. Mpo na kosilisa, napesi mbote na baoyo balingaka ngai na baoyo balingaka ngai te. Napesi mbote na ndeko na ngai Yves Bubul na Londres, bambote ebele. Napesi mbote na mama na ngai Marie José Mbombo na Suède, bambote ebele. Bana do nyonso ya groupe Adorant l'Éternel, papa Fredi, papa na ngai Deri na France, bambote ebele. Soki bwana besoin kocontacte nga pour avoir la vraie formation, bobengi nga na plus 243 81 99 18 606, plus 243 81 99 18 606. Je suis sur WhatsApp oyo ezali Guilain Chibwaba, avocat et tous les parlementaires debout, le vrai descendant de Tshisekedi. Bye bye, bye bye. Bye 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 bye, c'est un Guylain Tshibwabwa, le de Dieu Tshisekedi, comprenez-nous. Otikela bango tomba loba parce que actualité ne bozaka nango posa. Un grand merci à toute l'équipe technique de Tindika Tindika Télévision, un grand merci à vous derrière la caméra, je vois Macho Matisse Matanda, la pêche Mbote mwana mboka, merci beaucoup. Un grand merci à mon boss, mes boss hein, depuis Londres, Papi Kelly, Ruffin Kisombe, la pêche Mbote mingi bisika bozali, un grand merci à vous. Abonnez-vous massivement sur Tindika Tindika Télévision. Là, c'était votre humble servante Fatou Chamala. Je vous dis merci et bye bye.